Oui, salut na moto tout, eza kaka biso ba musiciens na Londres, donc bino moko boyebi biso tozalaka na Angleterre, yango kaka tozoloba mosala ya musique eza pasi, yango bomonaka bokondanaka biso ba musiciens te, bino ba musiciens bolobaka kaka kala te kala te, mais bowumelaka, donc tozowumela na ntina ke ba musiciens mingi toza na bango awa na Angleterre, ezalaka kaka travaux malembe malembe. Nga naza awa toza na 5000 Kamampo ya Lukombo, mwana Hollande akoma pe awa na Londres, ye pe aza musicien, atravaya totravaya na ye. Neti boye toza nga na ye mais apart nga na ye ba musiciens misusu baza te bino sikoyo bo condamne biso mais banda bolobaki disque yango ndenge nini banda bolobaki ndenge nini nzoka nanu tozwa yango te pona nini ba occasion ezo pesama te mais bo condamne kaka biso te bino ba musiciens Angleterre bino ba musiciens Londres bino kaka boye mais na mokuse toyoka pe eyano epai moko 5000 ndenge nini akoloba salut Kamamvula 5000. Salut, salut toi. Sikoyo toye kokuta bino awa mais bo repete te ba musiciens mosusu baza te okoloba neti nini pona ba musiciens ya Londres? Bon omoni normalement tozalaki vraiment na repetition hein mais ti ese pesika ba l'heure oyo tokomi dejà ba 21 heures 30 bon comme lelo tozwaki temps ya ko repeter na studio te donc tozalaki awa epa na ngai donc c'est pour cela bomoni ke ba musiciens mosusu baza te bazalaki awa bauti kozonga dejà po lobi ba misala pe Ba TV nde nga elekaka. Ba merci vraiment toyaka topesa bino kaka ba salam bon tokende na biso pesa bato no kaka ata mwa mbote mibale misato tokabwana na biso. Te bon napesa bato na nga nionso tout mbote d'abord napesa masta na nga Ibrahim comme ndenge oza wana titulaire na mouvement bon napesa Debola Lebundis mbote napesa pe en particulier pire vieux na ngai Pire vieux na nga vraiment ya mwanza zaba mutu zaba valeur na Angola na pesa ye mbote ya trop na pesa pe mbote ya trop na Tize grand frère na nga propre oyo nga moko na landa Jose Carlos bon na pesa mbote epa ya nièce na ngai Formosa nazo pesa mbote na bana Londres tout bayebi ngai na pesa mbote na Solange na pesa mbote na Clementine na pesa mbote na ba fille tout oyo toyebani na bango Et puis batu tout na kati ya mboka oyo. Merci vraiment Kamavula. Napesa mbote sans oublier pa masta na ngai Moshengo na kati Hollande et puis nazo pesa mbote pa cousin na oncle na ngai Moro Michoko na Amsterdam et puis nazo pesa mbote pe epa ya Kula Mambu le mannequin. Ok merci vraiment Kamavula. Nazo pesa mbote epa ya Debola de Bundes, nazo pesa mbote epa masta na ngai Tex. Nazo pesa mbote epa masta na nga Jojo Binda, nao pesa mbote epa masta na ngai Kakes, nao pesa mbote na ba ekiri na nga tout, na pesa mbote epa ya masta na nga Moïse, donc nao pesa mbote epa ya masta na ngai nani Pathy Pacheco, na pesa mbote pire vieux na ngai vieux Dina, vieux Dina na kati ya Tottenham. Napesa mbote epuis pa pire vieux na ngai vieux vava vieux vava na na kati ya de Edmonton donc batu tout napesa bino mbote vraiment bino tout vraiment napesi bino mbote vraiment ya trop quoi. Mais c'est bon vraiment Batu. Kamambola totiki bino pe toyebela temps mosusu vraiment. Ok merci beaucoup je vous en Au prie. revoir. Au revoir. Bye. Bye.